Nzambe na Isalaela, toye lisusu liboso na yo, okamba biso lolenge okambaki Isalaela na likonzi na moto mpe na lipata na nkembo. Olakaki bayekoli okotika bango moko te, yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala ata bitumba balongaki. Yango nasengi na yo, yaya, kotika ngai te, mpo nalonga wana se esengeli ozala na nga. Olakaki bayekoli okotika bango moko te, yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki Tala papa na yo modele akomi, aza esu na esengo te, esengo na kati na ndako ezala esu te. Nyonso na nini mpo yo Epinoche, tu es tombée amoureuse d'un vieux monsieur. Est ce que mobali aza mobali ya mbula na yo? Mama na ngai, regarde moi quand je te parle. Tu sais à quel âge moi je me suis mariée? Nga toleka nde bakasaka tozali wana leki. Vrai ou faux? C'est parce que moi je m'étais réservée. Kolanda yo koloba na nga te, kolanda kibulu yeke na nga te. Moi je suis venue au mariage vierge. Ton père m'a épousée vierge. Et toi tu es venu au monde. Okosa biso plaisir wana te, Epinoche. Ozanga nini na ndako? Dis-moi, ozangaka nini? Maman, nalingi osala nga boye, je vais faire pour toi. Maman, j'ai toujours voulu ceci, cela. Nyonso ba désir na ndako ezala ba ordre. Maman, un homme qui est marié va te donner quoi? Yebisa nga, kobanga te, nano obeta yo te, nosala eloko te, tozosola nga na lokola baninga. Oyebisa nga, mama nalingi boye, mama je veux ceci, nga mpe nayebisa yo. Papa no azoyebisa nga esu na ndako te. Mobali nanga akomi lelo tension, lobi tension, tout ça à cause de toi. Nayebi te oh, eza punition Nzambe azopesa nga mpo na choya yo trop. Eza faute no te, faute na ngai. Tika ata na vivre, nazo vivre, mobali na nga asala azosala parce que je suis le vecteur. Na permettre ata bilamba mipuse, oubliant que non, ton père c'est un homme de Dieu. Na permeta yo osala nyonso olingi, oubliant que tokende église, nga na tema na éduquaka basi na église et tout ça. Et je faisais tout ça par amour pour toi. Tu es la chose la plus heureuse qui m'est arrivée dans la vie. Raison pour la lingo c'est heureuse. Et non pour t'envoyer dans la rue. Et non pour t'envoyer dans les bras d'un homme marié. Oh, pesa yo nini. Et puis, non, dis-moi, il va te donner quoi? Dis-moi, maman, pesa nini. Maman. Eh? Ce n'est que s'abuser de toi et c'est tout. Obala yo te. Obala yo te, maman. Kusangani, yo kaya tata na mawako. N'est-ce pas que les choses de deuxième bureau existent? Nini? Parfois, le sentiment du cœur est bizarre. Eh? Maman, c'est un homme de Dieu, je ne refuse pas. David avait plusieurs femmes. Maman. Mais c'est lui que Dieu aimait de plus. Ah, Zena, nde ye mpe so akomi na memba ye Nzambe olingi makasi. Maman, je ne dis pas ça. Parfois, Dieu comprend nos sentiments. Eh, oyebi ke elimbisa ngai, pardon mama. Oyebi ngai nakanisa makambo osala ezalaka kaka caprice, nde kokola makasi na remarke mpe mpo biloko obeta nga, ata nga natika oyebisanga mobali na nga te, mama aboti nga, natika obimisa ye biloko te. Nazalaka loyenge makasi, mais nazala mobulu te na vie na nga. Nga azali mama na nga, alobi nakangi monoko, navandi, okoma poète. Maman, je n'arrive plus à dormir. Nzambe nini? À chaque moment, je pense qu'à lui. Hey! Maman, je ne sais pas. Côté nini ebongaka ta, on peut comprendre qu'un mibali moko ekomela nango mpe na moto otala yango na ba série, mwana moko boye aza éperdument amoureuse ya mobali moko aza kitoko, il n'a même pas un corps de rêve. Nde bana yango bino ya mbulu bokoma bakena, cet homme a un corps de rêve, aza nango te. Moto aza loketo moke lokola lopango ya bandal, nde mobali oyo ozokufela azobalusela nga mwana motu. Maman, l'amour, c'est une grâce. Il est aussi un mystère. Ça nous dépasse. Maman. Maman, on est dans le désert. C'est lui que j'aime. Merci, maman. Aide-moi à vivre avec lui. Quoi? Je. Mais là, tu délires. Là, tu délires. Moi, nga babalanga deuxième micro te, yo mwana nga moko. Deuxième micro mpe pa nani? Pa mondirba oyo église mobebi ke coureur de jupon, un voyou, plutôt mourir. Omoni wana, aide wana ondima ngo te. Donc ndimo ovandela nga na ndako na baluki na nakuti yo botelanga ata bana ngo a na ndako me na mondiri bape te aboniko nandima ata mwana mwa moke adolescent moninga epuis mondiri eloko azokosa yo oza mineur yaya omoni mokolo ngai oyo eya awa mokolo na olala na kote gauche nabosana olala na mopanzi nalalaka eh? mokolo okotele mata guza ya bana basoda a nzambe. Boyoka sango. Jusque là. Que tu vas me perdre. Yaya, tu es malade. Non, laisse-moi. Yaya, faut chanter. Si maman parle, faut écouter maman. Honneur, honneur. Si maman te dit que tu Honneur. Ah. Bonjour mon cœur, ça va? Toi tu dors comme ça pourquoi? Tu es malade? Va prendre une autre chose. Laisse la place à maman. Tu n'as pas dit bonjour à maman Léa. Bisous bébé. Mouah, ça va hein? Bonjour maman. Bonjour coquette, ça va? Boni nzoto olembisi boye maman. Maman, ça va. Ngolo bolambi te. Non, j'avais préparé déjà. Bon, siko problème yango ozofimba na Kama nongo azobeya maladi yango nini yango ekomisi yo boye. Tika tu opose ba question ndenge ezopesa nga kanda. Sungaka mwana ke sungaka soki tata camarade soki nani. E osala nini soki opesi ka 100 dollars ya pamba oyo yaya. Hein? Obwakaka mbongo boye te tata. Yo. Kende opesa ye. Akende ozwa traitement. Yo. Tala nga nonde. Baluka boye. Tala na omwana le oza mama te, tala na omwana oyo. Coquette. Eh, eh, Ana zemi. Hey! Coquette. Mais yo kobomisa Fatou te. Coquette ni yango ozonganga na kati ya ndako ya mama na yo Coquette. Tala na mbongo na. Coquette. Pesa mbongo, pesa mbongo, pesa. Fatou zo mbongo zongisa na sac. Coquette. Mama na ngai ye. Te yanga kasi nakufi te. Mais faut ovanda na mwana mikolo nyonso tomona te mwana changement eza makasi. Toteka Leya, nazokende koteka mpo bana obalia. Coquette yaka. Coquette yaka. Leka na boye. Vraiment totie motema epai na ozwa mobali ya malonga Coquette. Problème yango kosala mama bino mpe boye ko. Zemi yango ya nani? Hein? Ya nani? Eh! Quand mwana oyo chayer oyo. Garçon wa suka. Coquette nakoma. Nabimisa mwana na libumu. Leya mwana ya boshene. Leya mwana boshene. Okosala sikoyo nini mpo aza deja nango? Osala nini? Hein? Okosala nini? Coquette nasali yo nini? Mibali yongo na yo mibali ya bien te. Coquette nga nasali yo nini? Coquette nga nasali yo nini? Coquette nga nasali yo nini mama? Nini osenga nga na boyo kopesa mwana ngai? Donc mbongo ye azozwa azoka ezwa na ayaka kozwa bambongo na mobali ndoki eza constat. Osali nga boye. Na mbongo ya mama. Ngai nakokota prison. Coquette nga nazokota prison lelo. Lelo ngai Fatou nazo ndaya nazokota prison mpo na mwana oyo motema mabe. Mwana oyo ya ndoki. Coquette telema. Telema, telema. Obima na eloko te na ndako na nga telema. Ozobengela nga ndenge aza na makambo awa. Ngai Nzambe. Bonheur. Maman, je l'avais expliqué comme ça qu'il change. D'échanger, d'échanger. Otala ngai te mwana mabe. Telema. Otala ngai te. Okobima lelo otala ndako na Coquette telema. Akende kuna epa. Telema. Okende olia basaki ya masango na basaki oyo amemaka wana. Le mwana aza ndoki, le mwana aza Coquette nani. Sikoyo olingi osala nini? Olingi osala nini? Coquette nini na sala osala lelo? Coquette osala nga nini na pesa yo te? Tika na. Coquette, ofuti yango oyo. Tika na mabe. Le abima ndako. Abima lupango na nga. Abima na leso Coquette aza ama na loba moto. Ah, zela o. Oke wapi? Donc yo osalaki yango na nkopo okende kokota libala kuna. Hein? Eloko ozowela kuna ya malonga. Nayebi te sentiment yango otinda kokende kobima na mwa kanto wana. Hein? Ah te, bino mpe bana nayebi te. Bafi mosusu na misusu basala ndenge. Coquette bima kaka na kota prison. Malembe. Eh, ah, ndaya tikanga. Mwana aza motema mabe nazobela. Abayoka na bango bayoka mwana aza ndoki Leya. Nazonyokwama Coquette. Nazokende koteka butu na moi. Bima. Malembe. Bongo komiseka ko. Faut que natika epa mobali na ye. Abima. Abima kaka boye te, okobengana boye te. Problème ye okoyoka kaka sur pasi ti. Abimisa ye kasi. Nzala okende soki epa kanto. Bona faut me donner le couteau là-bas à la maison. Donne-moi le couteau. Ouais, hey, toi, Bonnet, tu vas où? Yo, nakobimisa mwana wana lelo. Okozwa anesthésie te nazokotisa mbeli nazobimisa mwana. Tika na tokota na. Naoyoka te. Calme nanu kuya ya. Zala na libanda. Koki zala na libanda. Kokende te telema na libanda wana. Mwana mabe. Mwana mabe ndoki yo. Okei. Okei eh. Mwana mabe ndoki. Fatuma. Fatuma. Tika yake. Te na oboma mwana oleya. Nakobimisa zemi wana na monoko. Nakobimisa. Omoni nga. Ai mwana atambwisi ngai. Mwana mineur azwi zemi yo. Fatou. Mineur nzoto eza nzoto ya ba mineur. Mineur yango ebebi lisusu. Mopelo, telefone esongi na te. Allô, papa Bekem. Oui, papa. Maman Tatiana da Silva benga nga. Ayebisaki nga koza ya Kinshasa. Oui, ça va. Merci beaucoup. Oyebi ke jusque opesi na réponse te na makambo nasalaki olobi Serge. Omoni bitumba oyo eza ya molimo te mais eza ya nzoto. Oyebi nga bien. Ntango na okata na obosanaki na simba ya Bible na obosanaki yango natemaka na te ya ba mama. Omoni réputation ya Pinoche esi ebebi. Kombo eza déjà sali. Moi je vais saluer ce pasteur là parce que ma fille est encore mineure. Toke par deux trois chemins te. Moi ma décision est déjà prise. Moi je vais faire arrêter ces pasteurs. J'attends naozela ka aval na ye. Oui, ça va. Marina. Oui, tu attends mon aval. C'est pas mauvais, c'est bien. Ce que je crains, chérie, la réputation ya mosali na Nzambe. Bato oyo bakoyoka cette histoire, mwana biso asambwe consort, etikala une histoire. Ke kokangisa mosali na Nzambe, moi je ne oh, peux le papa, faire. Tika. Et je ne t'autoriserai jamais ya kosala yango. Oboni ko ifaki si savait ça, ifaki ata caleçon métallique, ifaki ata caleçon atia ko cadenas. Ayebaki aza mosala na Nzambe. Il savait qu'il était marié. Mpo nazwaki ata caleçon métallique te. Azwa ata fungo nga bwaka na kati ebale. Amoni boye. Et cette histoire yo ozwi omemi ebaba mama Solange Nguma. Nayebi mama Solange Nguma po yo banda kopesa nga solution te. Eza vie ya mwana na yo. C'est la réputation de ta fille qui est en jeu. On a abusé de ma fille. On a abusé de ma fille. Serge Osanga Mawa, on parle de ta fille, de ton unique enfant. Et de cette façon que tu comptes la défendre? Aboniko Serge. Nini. Nini. On peut tout. Le nom est Pinoche comme la baie. On peut tout faire. Moi, non, c'est le côté. C'est monsieur l'a forcé. A forcé Pinoche forcément, je connais très bien ma fille. Moi, non, sûr et certain, je connais ma fille. Aza moi, non, la boti. Pourquoi on l'a été? C'est de cette façon que tu comptes défendre ton enfant face à cet imposteur, à ces violents. Abaisse ta voix, maman. Crois-tu que soki bokangisi mosali na Nzambe nde solution ekozwama? Hein? Anyokwama mpo na nga, anyokwama, anyokola mwana ngai ye mpe anyokwama, anyokola ye. Et après? Anyokwama mpo mwana ngai mpe anyokolaka mpe Pinoche mingi. Tata ya Pinoche nzoto ye kosela nga. Anyokola ye na nini? Omona est-ce que omoni Pinoche azesu mafuta mafuta? Napesi yo aval te ya kosala quoi que ce soit. Nga na kosala na mwana osala sinon te nga na oketi nga na kodiembela ye nakotala sikoyo kona kaka na Pinoche aolakisa nga okozongozwa responsabilité te nga na osala na place na. Yaka nanu. Pusa nanu. Nini nini problème nini? Siko c'est-à-dire qu'ofandaka no awa te. Hein? Coquette, soki ofandaka awa te, yebisa sikoyo bongo ofandaka wapi? Je sais pas. Coquette, nga na osala so baje. Hein? Yebisa nga sikoyo ofandaka wapi? Maye, c'est parce que tovanda place moko te. Akolika bakanto alingaka te bakanto bazala awa to bavanda aloba baa na droit te sikoyo kanto so azwa hotel tomona lelo tolali awa lobi tovandi tolali kuna lobi tolali kuna aza na na mbongo te mokolo ya mwa tolali kuna na reception na hotel eh! Coquette, vie oponaki yango. Naye na ntongo kana omona akoti ngai ona otala eso aza wapi yango akota mbambo na sikola bamonanga ata mpe na Fatwe. Omoni place omimemi yo moko. Coquette. Coquette. Mato elekaka mutu te. Mwana fo koyoka baboti na yo. Nini mama na yo asala te mpo na yo coquette. Bekola cher ozotanga. Hein? Bana basi ebele kotanga na bango ba classe Lydia Koma lelo aza na kati ya Londres kuna avanda. Atanga classe ya 6 lelo se retrouve na kati ya Londres azosala vie na ye. Omoni nini mama na yo asala te mwana na ngai nini mama na yo asala te. Sikoyo oyebisa nga nanu sikoyo tata ngo abenga na bino na esprit nini vraiment ayebi te ke yo oza na koko na bango na libumu na yo. Mani eza papa na yo papa leki na ngai papa na ngai. Coquette, mes condoléances. Omoni okufai na bokilo avant l'âge. Mwana, ok? Nakosolola na mama na yo. Mwana kolinga te yo souffrir boye. Mpo nga naza kotuka mwana nga na boti. Nga kolinga te ba situation obanda kotema, obanda kotala so kanto aza epe boye kanto nga tika babi yo ya kosukola. Akobima na nzambe ko te yo oza na mokumba. Est-ce que so bandi kilo nde oza wana? Okenda hôpital. Depuis oza zemi osomona médecin. Tala nanu vraiment fille ya boye. Nasona mama na. Il faut na situation oyo. Soma biloko meme pa provision kende pa hôpital ya médecin tala soki zemi oyo esi ekomi na combien de mois. Nga nalobi na yo ya yo nabi te kopesa kaka ongela botolango sikoyo. Mbongo na yo kende ose faire examiner. Eza mbongo na yo oke hôpital oyo kotika somi mafuta na yo kopakola biloko na mike mike. Kanto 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 kanto. Yo okufa likolo ya kanto wana soki bakanga yo na kisi so mpe nini. Obeta. Mbwa. Kende koluka mpe place okende mbala moko kende koluka te place okende kuna okende kosomba biloko. Basi ah kanto aza te ozoyoka te. Aza awa. Eh. Yango eloko tobengisaki yo awa. Meka koyebisa grand frère na yo. Grand frère, ma petit frère. Voilà. Bangi lotoko nde nunisa ye comme ça tata mobimba wana ti. Marina. N'importe quoi. Meka koyebisa petit frère na yo. Et on en a assez entendu. Ndenge ezolobama, ndenge ezoyokana. Moi, je ne veux pas arriver à bout. Bolo bondela bango boye, bozo bondela bango. Mama. Yebisa leki na yo. Mama servante. Atika mwana na nga. Mama servante. Ngai mama Epinoche nde nazoloba. Soki alingi kotika mwana na ngai te. Soki azo continuer nakokata bilamba nakolakisa ye. Oyo azolinga mona epe Epinoche eza ya moke akomona ya ngai ya kabambi. Oyoki nga? Mpo na kobandela yango deux fois te. Omoni nga? Mpo na dieme na nzela ekutengeli oti mobali na ngai ayebi na ye ngai. Omoni kaka kibonzambe yango Bible. Hein? Na mwa soni ya bato nakoma nakoma mama yango wana kita mais soki alingi amona akosentir mpo moninga nayoka soni te. Tu as parlé, maman akosentir. Akosentir. Oui, maman akosentir. Papa Serge. Pourquoi pas bakangisa ye? Quoi? Nzambe apambola yo. Ondire tala bandaki koloba likambo yango obatamaki ozoyoka ngai. Nayebisaki ye soki asali yango te ngai nakosala. Tala epinoche nzoto esili ye na ebele ya nzoto mwana azalaki nango epuis nakomona ye pasteur wana ko apepete te. Ozozwa no mwana nga de mitu ko wileri 24. Lole mpenza de mitu a rien. Moni awana kibonzambe na otia pembeni. Po moni nga na job te. Nga na job te na pe yesu te ko beti te nga te. Nga na mama le pinote nazo bana pasi ya kibomama. Kuna bi pasi yango nde ezala. Tu cries avec qui et sur qui? Nazangaki kimia wa. Nazangaki kimia. Nga nabebisi mwana. Mama Ruth. Mama Ruth. Mama Ruth eza te. Nga namona pasi awa. Tu m'as condamné à tort à travers nazangaki kimia. Marina, c'est moi qui Je m'en fous, Serge. Oyo ndio nyokola na makambo wana. O traumatisa nga. O accuse nga à tort à. travers keno nga nazobebisa mwana mwana azoba likolo na nga opriva nga na nyonso tinami na chambre cope de question mwasi olali otelemi na mingi nga na te misu yango nde etraumatisanga oyebi mpasi opesa nga na motema nabenga ku meta pinga na merveille nayebisa meta pinga meta tika kaka no marina ma fille soit tranquille ça va aller esali combien de mois lelo esali combien de mois so nakokanisa nazoka kata nayebi nanu te. Je vais me fâcher. Silika kaka mposo silika na yo silika kuna mpe naola na salon. Mama Ruth, Romain azoyebisa biso alobi qui es-tu toi qui juges un serviteur de Dieu? Serviteur à foi. Soit il tombe ou il se relève. Maman. Atande kaleso libende. Soki alingi abima vi fungola asimbisi mwasi na ye atamboli nango bongo soki azongi mwasi na ye afungoli. Marina. Eh, ah peut-être nakomona ye bongo bana mike. Tozala bato ti. Marina. Et puis maman Ruth naza très déçu. Na ba comportement lolenge boye yo moto okai ko apaiser bapasi eza na ndako. Oyo mundi bakoki kozala pasteur na eglise te. Mwana na yo moko ayokeli maa te bongo mwana moto mosusu asali ake kaka kasho bakange kaka papa. Okende mama komona pasi te mama soki na lolenge boye nde okokamba eklezia na nkolo je regrette. Et toi Marina, je ne t'autorise à ne rien faire. Ah, papa tika. Na autorise yo te. Sergio bala ngai. Obalanga mwana moke nabota nabota mwana nga na mwana moke. Yo liaka de mitu te pwani. Akolela nga mwana ofele ba likambo nini? Ya likambo nini? Donc mwasi na ndako azobatela ye yanga nde mwana akomi na mm. Mpona nini? Mpona kutu azemi ekomi te. Mposo ekomi na oloba kutu ebele. Maman, oui. j'ai envie de voir ya coquette. Tu aurais un baffle, il faut encore pas répéter. Il y a fiotote, il y a fiotote. Naza bakanda ko, kokopesa kanda te. Si ça rien à faire ici, tu pars dormir. Ya coquette, tu n'es pas là où. Bonjour bébé, ça va? Pourquoi tu es fâché? Hein? Qui t'a tapé? Mmh. Ma femme t'a fait quoi? Va prendre la chose pour moi. osali mwana nini abombe bo ah, mama akoki kotuna nga yaya na ye mpo nga moto naza na yaya na ye aza na raison te fati aza na raison azalaka bona les les viens neji ye ndenge aza na mesana ya grande sœur na ye azomona ye te amonaka ete oexplika ye mpe eloko te sikoyo olingi sikoyo akende otuna nani Hey, ma copine, faut, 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 faut raisonner pe côté wana fato. Faut raisonner. Mwana moko ya mwasi. Biso nzo tosa bere na ba vie. Yo avant koma lelo mama obota bango. Ça ça bere po yo sa na vie. Na ndimi te ke ba parents ba kangela yo motema tina suka. Na ndimi te. Surtout na boyi te. Mais so obi obi ba condition nini koketa za mwana minute oyo. Hein? Obi ba condition nini koketa zo vivre na mwana minute oyo. Okanga motema yango ti suka wapi mama? Mwana moko ya mwasi mama. Ngai nauti kotala kokete na ndako esika ovanda epa babokilo. Mama, zongisa na motema si. Est-ce que oyebi ke tata ya, ya, ya mwana mobali oyo awa apesa kokete zemi kombo nde kokufi nani? Mwana mobali wa balok soki kanto soki kanto. Oyebi ke tata na akufi? Tata nini naoyo banobo tata na akufi ebima eza na mort. Zongisa na motema nsima. Ndenge eza nani kokete na mobali bakenda kolala esika mosusu ntongo etani baye wana nde esika baya kozwa biloko ya kolia butu bakoma lokola bashege mibale bakelala soki bakolalaka na wenze soki balalaka bayebanaka te camarade na ngai tozalaka bacamarade mpo topesanaka baide mpo topesanaka baconseil ngai nakolinga te mabe moko eyela yo toyela coquette coquette na ngai nazalaki lokola mwana na nga nakolinga te mabe moko eyela coquette mpo mwana naza na libumu naye aza kaka koko na biso ozoyoka lelo soki oki mabe eyeli coquette na nse tokokanga te okolela okobanda koregrete pourkui nasalaki pourkui nasalaki boye zongisa motema nsima kende kotala mwana oyoka na situation na bango matanga ko biso eza ndenge nini osoutenir coquette na baproblème ye aza nango camarade na ngai obiki chouchou na notre familia na kati ya londres kuna mwasi ya bato ya michel nameki koexplike likambo ya bitele ya fo yebisa fata azongisa motema nsima meme sandra mama bonheur na kati ya france kuna bacamarade na biso tokola na bango yaya bango nyonso zoba kaka yebisa ye zongisa motema nsima zongisa motema mama na ngai mai esi esopani fatu nazotangisa mwana na ekole ya okobanda koregrete banda lelo ti lobi ekozonga te nyonso mwana ngai nabotisa bu jeunesse koketa senga ngai naboya kopesa bana bazalaka te mobali ya malonga te porte oyo azomemela ngai biloko. Eza vraiment te eloko na ndanzo na cuisine. J'aimerais bien qu'on discute entre femmes. Ok, problème te. Tu peux lire. C'est bon. Tu peux. Nayebi te mama soki elanga mondiro ya ndenge nini bamessage ya boye azoyebisa nga na soutenir ye mpo na dimanche. Ma chérie, tu peux pas divorcer. Nini ekangi yo awa? Mbongo na ye ou comment? D'accord, si je comprends bien, ozolinga ozala future maman pasteur, non? Grande sœur, koloba ku mpo na mbongo te. Parce que ngai alingaki kolia heure wana kutu azali ata na mbongo ya malonga te. Ngai alingaki na intérêt te, nalingi na bolingo ya solo. So ezali ya solo te. C'est le moment. Mais nayaki kaka na espérant ke akobondela nga mais message nazomona ke azokomema soutenir ye Eh ben c'est mon frère hein? Non nde balingi vraiment epinoche azosala adultère sikoyo yo olingi nini okoki na mpo okende te sikoyo nga na aide okangi bisaka tu peux sortir ma chérie eza nini mobali azomona nzo minene boye na batelefone na nga yo moko ozo corrompe na nyonso sikoyo ozovandela nini mwasi na ye légitime quel que soit mais au fur et à mesure akobala kaka epiloche deuxième femme par rapport ya par rapport mokili ekoki oloba nga aza mwasi na légitime en plus mokili ekoloba nini Mama ozokamwisa ngai ye. Soki nazalaki yo na place na nga, deja nakendaki kala. Eh. Te, omoi ye moko. Soki akokoka kosala yango te, moi je peux vous aider ma chérie. Nakangeli yo biloko. Okino okokozonga epa bino te. Kozonga eza ya problème te. Abali nga na miso ya bato, oh. na miso ya leta mpe na miso ya Nzambe. Nga nakozwa decision nga moko te, omelakaka biloko na nakende. Nde eza boye grande sœur, nga nakozwa decision nga moko te. Soki mondi alingi na ye nga lisusu te, ye moko asenga divorce. Mais soki en espérant que nga mutu nasenga divorce, nasenga ye divorce te parce que ya mobali na nga. Quel que soit makambo azosala, quel que soit ba fille azolinga, naza kaka mobali na ngai. Nazoyebisa tata wana na ndako wana liboso aloba nteke tata alobi afuta afuta mbongo mpo ngai sikoyo mbongo koti ya kosomba kisi wana bakumaki ezali te hmm? Kantu lolimbisa ngai tiye nga ngai deja tata naja kaka tata nakotikala kaka tata naja kaka tata hmm? nakotikala kaka tata yolanda okoluka eloko moko ofinike te azolenga me na elongi azotoka na ye baye balokataka liboso wana nde baza wana baosalela karate na bango Eh! janvier asi azwa bakokofuta te février asi azwa oh nani papa bango ya janvier bafuta te adeja azwa batiaki kaka na un mois oyo osali babima na mayonnaise kutu ayeba makambo ngana ye toyebaka te batali balala kutu bazobima na bango dans une semaine nayo bakofuta te kanto loba na bango batele bien bango février ozoba mwa toza toza na octobre dixième mois yebisa bango bango avril osi ozwa papa nazwa te bongo mai juin. Octobre kutu déjà bongo ozwa nionso babi janvier octobre et puis babi bazomona tofandela eka yango makoma o banini banini bosi bozwa nyonso wana bosi bozwa. Azosenga bolimbisi te. Bolimbisi yango par rapport à nini? Nga déjà par rapport ya par rapport. Makambo eleka na ndako oyo. Hein? Ezala mama Ntimbe Milo dos Santos alobi ke boza bana na Nzambe. Ye aza diaconesse kuna na Londres. Mama ba Lydia Kwama. Babi toza déjà bana Nzambe si tondimeli Nzambe. Eza te ke lokola papa kulutu oyo nyonso mabe na mabe efutaka te. Ozo mpo asala biso yo oyebi. Tokomi kokende nongo nano église te. Hein, mon grand. Eza te omema ngo kaka na rancune non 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 mabe na mabe oza mwana Nzambe elimbisa. Yesu amema mpasi na biso na kulusu. Yo oyebi makambo papa alobaki na biso na église te. Oyebi te. Ata kutu Spartakis yango Bob Satana aza na motema oyo oza nango te yaya. Oza mwana Nzambe so ndimela Yesu. Zala motema pete lokola Veronica Basianga et puis Yesu akota na motema na avanda tika makambo wana. Tomema papa kulutu mpe na église. Nakokoka te. Papa kulutu eza problème te. Tokomema yo biso moko, tokotya na kiti ya papa chaise roulante. Ya babenga nini? Chaise roulante. Na chaise roulante wana. Tozwi yo tomemi yo. Wana totie na kati tokomotambwisa. Tomemi yo. Eza eloko te papa. Tokende yango prière. Wana ememaka bato na liwa, nakokenda te. Ebo sikoyo okokende sikoyo na prière na eloko nini? Bino bakokende sikoyo prière nini? Okeka na chaise roulante ya papa Leki. Eza on te pousse, on te pousse. Tu ne veux pas. Eh, mayo. Alingo bomanga tata leo. Omona sikoyo grâce oyo ye kutu aozwa oyo biso papa biso atika kozwa yango te. Papa na biso na maladi mba moko hôpital ti akufi. Non te malembe. Mais sikoyo ye boyebisi ba akende église, alingi kokende église te. Sikoyo bovandisi biso apprendre, bo distraire biso. Bono oza ba. Eyenga. Bo distraire bato. Nga na vanda wana te. Papa na nga akende. Papa, tokende nga mona omemona mokongo ya comme ça tokende église. Hein? Yolandi, omema ngai tata Leo. Papa, nyonso nakokenda te. Naza mobali Leo. Papa, na maladi mpe kaka maloba mabe nga kutu etika. Papa kulutu, maladi yango ya sika, maladi yango ozobela yango wana e. Donc echange na kolobela ba e eza nini? Okota limu ekipe ya nini? Ok te. Nakokoka te. Mayo okezwa taxi. Bokende na Yolande boluka taxi na yango. Très bien bayelo na okezwa taxi. Eh, kanto. Sukusu wale ya mutuka. Nakokoka te. Sikoyo mosala nkolo aya. Kanto. Te bakisa te. Bakisa te. Bakisa te mosala nzambe ya te. Bakisa te. Ça va? Laisse. Mbote, hein? Fallait toquer la porte kuna ngai yo. Bakota na lupanga bato. Maleme, nayebi nga te vanda nye. Nayebi yo toza mwana mwasi baye bonde. Vanda nye. Oh. Neso vanda nye. Porte wana vokota nga fona pesa autorisation yo akoti ko. Neso vanda nye. Kao. Maman. Kao. C'est quoi ça? Keba na oki. Soki oza mwasi ya mokonzi oyo eza mibeko ya leta. Kozwa ngo ndenge ozuza wana. Keba na osimba wana nzoto na kolembiso mabele keba. Kao. So omeki obika. Kao. Osentir keba. Soki papa azalaki ate nazwi grenade na kati ya kopanzani awa. Omomona ngo. Nayebisi yo. Yaka kasi. Non, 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 non. Bolole ya soda. Papa, tokende ya mibale misato te. Naomona yo concernant mwana nga Epi. Je suis au courant de tout. Papa, omoti na yawa, hein? Kosala nga fierté. Po oyebi nga mama Marina, mwasi ya partenaire ya église na bino Serge. Kozwela ba nzombo te madame. Tu veux prendre des airs sérieux, un moins sérieux de ton espèce. Yo kosaka na mwana nga. Oh, tu t'es trompé d'adresse, hein, tonton. Obosani adresse nga te. Tu es chez un homme. Je m'en fous. Beba homme de Dieu va te faire voir. Madame. L'autre au fixe comme Nzambe. Moi Nzambe tant Nzambe akala. Car depuis que je suis un homme de Dieu, ma belle, la terre t'engloutit ou la mer t'emporte. Madame. Tu abuses de ma fille. Moi, nanga ozala kimia te ba message non je t'aime, je vais te faire l'amour, tu es ma lumière, tu passes ton temps à gonfler, me dire que je suis un homme de Dieu. Ce sont des bêtises, ah, tu Moi, je suis en train de dire des bêtises. Oui. Je suis en train de dire des bêtises. Yo fungola kuma miso. Yo mwana mutu mbala keke kuma pasteur. Mais so keba. Je te de faire très attention. Mais awa, tu compromis. Tu n'es pas dans une jungle quand même. Quand on touche à tout, Madame, je te dis. Écoute, tu n'es pas venu pour que tout soit là, tu peux disposer. Nini? Ah, yo sakana ngai, eh? Yo sakana ngai, eh, keba, yo sakana ngai na mondimi no te. Omoni nga, baya na nga nde koya. Tuna partenaire no Serge nde aya na nga koya. Donc keba, o comprendre. Mais komona to sola ko trouve un compromis. Évite la malédiction. Yo, ngoma malédiction. Ngoma malédiction. Yo ngoma malédiction. Ngoma malédiction siko. Écoute. Hein? Ngoma malédiction. Madame. Ngoma malédiction. Madame. Mais comment to so moi boye. Je te traduirai en justice. Ngoma malédiction. Ngoma malédiction. Yo sakana nga. Ngale siko na modi yo. Saka ko sala. Madame. Osala nga nini? Fais gaffe. Osala nga nini? Fais gaffe. Osala nga nini? Je te dis fais Je ferai pas gaffe. Omoni ona ye. Lokola ngai nayaki tosololo boye nga na yo on traduit en justice. Madame. Eh, c'est quoi ça? Ah non, non, bima boye. Oh, ça y est, Eh, maman, faites attention. C'est quoi ça? Bima. Mais comment ça va nous connaître ça? Oza nini? Oh, madame. Osakanaka. Oza kuluna. Oza kuluna. Non. Mais nazo respecter yo teke mwasi yango. Faites attention. Keba. Nga na rendez-vous na tribunal. Oh, boye te. Bolole. Mais comment otiki nzoto boye mwana mwasi asala makambo oyo plateau? Vous avez un problème? Mais nazoyoka bamakambo ya bamalédiction. Je dis sors. Sortez, mais eza problème soki eza faute osolola yango toyeba comment tokoki kobongisa yango. Mwana mwasi wana aza ndoki. Il y a des manges. Mangez-en. Ela kaka eza nango eza kiloko te ezaka mai ntala tala donc totie kaka bwa. Eh! Boye te ah. Ah, coquette. Ah. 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 Non, ah. Libeka yango na motema ekango na motema ezaka boto mwambe ezaka bien mange ça, c'est bien pour la santé. Mange ande na omoni omoni allez, mange, mange. Chauffeur za moke. Oh, mafa ndenge malamu boponeli coquette tokompelise na mai ya basato. Omoni oyo bino bosali ngai, boyeba yango ke Nzambe afuta bino ata lelo te, ata na bana oyo bino bokobota. Lelo coquette akomi lokola fazer. Mère, afazer tazolala bien. Nayo aloba no mabe, oregrete mpenza vie na yo mobimba. Ma sombela eloko alia bino, eloko na osala bino oregrete. Mère. Tomber amoureuse d'un homme qui m'évite, qui ne veut pas de moi. Même ma famille ne veut pas de cette relation. À quoi bon vivre? C'est mieux. C'est mieux que je fasse ça. Même après ma mort, tu sauras que je t'aime même plus que ta femme. Plus que ta femme. C'est avec plaisir que je vais visiter la terre de mes ancêtres. Aujourd'hui, So bosalaki porte ya makasi nde bokoma afia eloko bana na ngai mibali basombeli ngai boliaka mbongo na ngai songo nalia ya bino mabe eza wana. Bonjour. Pardon te botelema te bino boyaka na mbunde ya makasi. Naza na mwa problème mafa, nayebi te soki otiki nga mwana yo ezaka mpasi. Papa aza gravement malade, donc na minute oyo. Kanto ntango okoloba fo oyebaka malamu po komona mama boye akoki konéglige yo te. Pour l'instant nayebi te kokenti nasolola, nayebi te so nakorépondre bino nini. Pour l'instant nazalaki na mbongo moko, natindaki yango epai ya vie na nga Simon Mbidi, mpo ngai yo oyebi kaka nakomi okotisa na nga bacope nyonso lokola ye azala na batelefone, ateka batelefone ya solo naoto otindeli mbongo nazalaki nango na maboko 7000 dollars. Elopesa ye akende kozwa traitement. Yo talanga na nde baluka te tala mwana mwana. Asani mwana ye monene. Tala na mwana ko, tala na mwana le oza mama te, tala na mwana oyo Coquette. Eh, eh, Nzambe. Wana zemi. Hey! Coquette! Yo kobomisa Fatu te. Coquette yango ozonganga na kati ya ndako ya mama na yo Coquette. Tanga na mbongo wana. Coquette. Pesa mbongo, pesa mbongo, pesa. Fatu zwa mbongo zongisa na sac. Te. Mama na ngai ye. Te yanga kasi nakufi te. Mais faut tofanda na mwana mikolo nyonso tomona te mwana changement eza makasi. Toteka leya nazoki koteka mpo bana obalia. Nakolinga te mabe moko eyela coquette mpo mwana naza na libumu naye aza kaka koko na biso. Ozoyoka lelo soki oki mabe eyeli coquette na nse tokokanga te okolela okobanda koregrete pourquoi nasalaki pourquoi nasalaki boye. Zongisa motema nsima kende kotala mwana oyoka na situation na bango matanga ko biso eza ndenge nini osoutenir coquette na baproblème ye aza nango. Otiki ye ndeni ya quoi? Dis-moi, ozolela nini? Ya quoi? Marina, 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 nini? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qui ne va pas là-bas? Dis-moi, qu'est-ce qu'il y a? Yebisanga asali nini? Je t'avais interdit, nayebisaki yo koluka kokokanisa pasteur wana te. Et maintenant voilà où nous sommes. Voilà où nous sommes maintenant, Marina. Ma fille, on n'a pas de solution à trouver. Tozoyebisa pasteur wana, pasteur Mundirba, abala Epinoche, abala Epinoche, et puis on va les conditionner. Babalana, quand bien même qu'ils soient mariés, mais on dit bata bala Epinoche deuxième liwa tindaka obanda libala mboka. Mwana nga kaka moko mabota ekima. Nzambe, etualinga esanga nini jinu. Ntango omona pasteur osungani malembe. Mais sabi totika otraumatise. Totika ye. Odeja naza na ana ulcère estomac. Mais l'ulcère est encore béni. Nini? Ulcère estomac. Ulcère estomac. Ulcère estomac mais eza na béni depuis. Et puis na produit toxique amelaki lisusu. Esopi amelaki kisi nini ezoyebana te. Basaleka lavage estomac nde. Sabi to éviter ba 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 message ya mabe donc totika ezalaka boye. Otyaka so ata deodorant te e coquette mokoza so mapeka makasi boye coquette. C'est comme si on dirait olalaki mpe osokoli te ti lelo donc mai yango ezobima na pompe te eza nini? Donc lokola mobali aza porteur, donc yo mpe okoma otrovai na mobali, yo mpe okoma komema coquette na otuna yo, yo mpe okoma komema okoma otrovai na mobali mosukosuka mapeka makasi oza nango euti wana constate lokola nini naza boye mpo nayaka kotala nazondima makambo zobo yo ozosala naondima ngo te. Oyoki ozokoma mamati okoyeba siko mpasi esalaka oboti mwana na yo, mwana asalaka bozoba. Bonjour mama, mosi azala te mopesa bilamba ebele bosongela yo mpo eza motema mabe boye. Yo moko yo moko yo moko yo moko olukaki yango fo ozwa charge na ye te yayo charge ozalaka na butu mpo ozwa charge na ye kanga monoko na ye osamba na yo te oki kanga ozwa bino mibale tokende kuna mboka esolo na fatu nde tozokende na bino bokisanga soni te mpo fatu ndenge avandi wana ana ntina na bino mbela ata ya moke te me ngai nazobundela bino mpo na bolingo naza nango mpo na mwana wa mwasi me yo garçon nakotiki mandefu lokola ntaba mobali asa komi koko sala makasi motema ntina kati ya ndako na bino odiskutaka na ngai te na camarade no te kelata chemise bobima tokende sala noki naozala bino libanda sikoyo okende kaka boye omoni nayebaka olata ezangi me alobi azozwa na charge natemi libanda nakote solo bobimisa bino mibale nayebi te soki olabaka esika nini. Olakaki. Olakaki bayekoli okotika bango moko te yaya, okozala na bango kino suka ya ekeke. Nzela nyonso batambolaki bamonaki akokamwa, nyonso babandaki kosala.